nalobaka ye ngai oyo na ye makambo ye soki nalobi nalobaka tro ntango minde ezalaki mwana oyo bande na ndoko aza kosala nini Lupapi! Lupapi! Mama! Lo Lucas! Chidi nzi munzi munchi? Nazana nafanya nga. Ufandi na sagi na jibopo za kugenda wapi? Nagesika te mama nazana ndakuti. Manota babote na ngai. Musala mubimba ya mwana mwashi mubimba. Ka kuchila ngai la note sur la note na ilongi. La note nini sona mama makamsana nangu. Kaso no tiaka boye na munoko. Bote. Yango wana. Vanda na nase, vanda. Natunia. Musala mobimbo yo olingi kusalila ngana ndako kaka ya bote soko za bote wana. Musala na ndako mwana ngo olingi kusala te. Banda tongo. Ndio ndo wana osasokoni. Sina sokolaki. Basanyo sokoleli ngana ndako komboli. Nazotu na nani? Mama ndako peza ndako na yote. Yo mo pe ko mamgumsu na tongo obimi na tongo po sai misano yo to na ndako silisi. Yango na kuma obimi no tongo keteka biloko no sa musana ndako. Babika ke na ozonga na kuti lo popia sa sisi misana nyoso. Yo ka tilinga na ofana ndako na osepela na mama. Hapa na osepela kufanda wate. Na ndako ajibala na yo na kokendo kusajili wa musala. Ulubi malamu mama. Wa mubaje yo yakubala yo. Akuzulo mboyi abandu kuya kusajila yo. Misala nyoso ya mubaji na kati andako soka zana mposa kujia loso ala olobi mboyi kenda kulambila patron na loso. Ubi azana mposa kujia musunyo batumba bien. Olobi na mboyi kenda kutumbile musunyo wana. Boye ponga na salila tata no ndenge wana. Nazotu na nani? Kaso bibi ndako alibala ngati anda kwa alibala na yote. Na ndako nanga ukokite. Kaka na ndako ajibali wana nde ukoko. Ngama ndako la comment on dirait dépasser moko bola kati ndako. Jikambu te. Ngapa na ose pe su fanda wa te mama. Jikambu te, sala wa mutima na welingi. Ndako no moko ni ko sa misati kaka ngai kaka lupopi ngala comment on dirait dépasser mona kati ndako yote. Ngati na ose pe lo fanda. Baninga kuteka baweli la kana tongo. Natika kuteka na vanda wana sijila yo misali. Uzana sunyi te. Antuka mama na bana yo. Yango yiloko ya siko yo boye telemi yango tsudi yango wa. Bana oyo basala ki fetu kuna na ngamu nde bato apese ngai. Epa ba mirei. Bananga sia mupemi. Zile tata no kiti na ndako. Yango ano zade na yo mwama lamoko. Na mwama de so yo kutika ke paye bana wa. Bana wana bato apesa ki ngai. Bien. Bana mwako malamu. Siko yo za kusili so yo ba ngai tata na bana yibi ngai. Lero kenda kutamulo yake na mutima kakao. Tale. Ikambo mako na dingina yibisa yo. Makina mabi. Vanda na. Na vanda Na lobi vanda na. Ikambo telo ko lobi na ngana vanda. Ikambo na dingina luba na japo yo. Na sena yake na ngamu akana. Na tele maki yangu. Ikambo zako luba na mwana. Ke mukolo kubala. Uyibi ngai sala akangama kwa ngai. Pamba te tatu yabuta akamwana. Atala kana pusa mwana bala. Alu atabako selukulo ndenge na lwati yangu boy. Oyo ngai mwana. Banda vwanda na ndapo. Namona tamu bokilo moko ta yila ngai yako. Yo kanisi ngana sepelaka na makambo wana. Na sepelaka te. Na kuma kumona mwana na ngai. Na tala ngai yelu kulo tala. Na kate ndapo. Makela mabi. Nikambo bwana sala akanga pase na mutima. Osedisi? Na sedisi. Yo mwana kangana isengu. Na ndenga ilenge mwaso ya vandi boy. Na sana isengu. O ya mobali. Ala te diplôme mbala boni. Nzala. Ala te diplôme mbala boni. Mutuba mubimba. Mutima eza kusuanga lelo mwana ngai mobali soko asilisi.
asadi musala nga mama na kusepela mingi njila wenzo nakenda koteka mbele komona nga na tongo mwana nanga ko atiele nga vatile diboso lupango awo nga nabima ngai yo imakile mabe nabima nakenda koteka disusu nazana isengwe sikoyo yangu oyo hata ye oyo tuza kuluba nzala izala ye lupopi lelo oyo zala lupango oyo ngambo awo bangu ni osoba zakubala ibongo yangayi mwana abwanda akakakawo makile mabe natuni yo magwami yo zo kanisa na bano yangamu tata na bango akufina mama na bango na misu na biso biso nde batu topesaka bana wana toli po bazaji bana na biso bakoli na maboko anoko na bango zana bango na dikambu te bana bakodi bazwi mibadi babali okomi tuna te bana na ngai dikambu ezokuta wapi bongo dinguluba nini ngai tata na bango na zadi mutima malamu tumipesa na lusambo tumipesa na lusambo bongo dinguluba ngala sambila kate apana lala na sala kanini okosi ngana zadi lukula susu sokwa buti bana na ye akubumba bango na siamba papo ndengi ngana batilaka nzala na ye lupopi uzako yuko mego yo bana penza moko rate examen de test soki mbala mine mubebe oyo disusu ifali ba yakulungulila ngata yawa iloko te namoni nakaye kaka unenda tata makambo zolo bana ya makambo teke yona mama bosala ondire discussion ala kati ya ndako ene makambo yona mama bofanda bosola makambo na biso na kati ya ndako oyo ozomoleza te makambo ozo so ikanda obeza makambo akanda te yo moko bakita ozomona vraiment ngama na kati ya ndako oyo baninga na tonotamona bango ana balabala oyo bango ana babala ti na baleki kuto bazoya nsima na nga na quartier bazobala nga nazotika na kati ya ndako oyo nzala ye wana akati examen d'état sifa mobima ifo botala na malamu yo na mama na kati ya motema na bino bofungola biso motema banzela na biso efungwama tata jamais biso tokokangama mo na kati ya ndako oyo fo bolukela biso solution mama nga na boti bino naza motima mpembe nzambe aza koyoka ngai naza na dikambu na bino te ukubala tata na bino lokula mipesa na makambo na ye te bana wana etadi ye ngai naza na dikambu na bino te dikambu mosusu na dingi na lobela yo oya bana wana lubanga naza na bana wana mokolo ya feti na bangu ya mariage ngana keyi mama pala do surtout mwana oyo babenga akasoke lili mama tala banda na yake wana na die yiloko te yo kama wana alongwa kuna yo pe papa bilali lukulu bali saka mwana na yote yangu anavandile yokuna akuma lukulu soke nini kaka kuya kusenga akabatu biloko kulia bana wana tozadi hapo bilali okosi na lubi tozadi hawa biero nazomela madeso naza kudia ihuti wa mire mutai kutikilanga na tonga ate yo tala akasoke ngana zakuluba oza kukotila batu oyo ngana zakuluba mena lubi na yo bakomona ndamba soso ezana ndaku na kwanga bakomona nini yo fami na bango oyebi pa bauta bakomona tata makambo okana bana bato eza wana te ngana yebisi ne bino na mama bofanda boluka solution na vie na biso na kati ya ndako tosi tolembi mpe ete makambo okana bana bato okana bebeto eya libana na bango bana droit kosala bino mpe ofungola motema mpo na vie na biso awa na kati ya ndako fungula mutima na yo sambilaka na fungula mutima oyikota mufepe ne kufa isi kota mupepe na yebisi yo makile mabe na makambo oyo za kusala ke muto oyo ngana za kumona mabi soki na lubi yo moni yangu mabi mele sina yo lokolo mona akanga mubadi ya zobe malamu na yo mama nazana mingi akuluba tena ke kuvanda na simu vanda no na simo so mesana na yo na bana na ngai bakobala oya mwatsi akobala oya mobala kosilisa pe akobala ya ye mwasi bapesanga bakoko awa na komema yo lokolo lingi ko ina bana batu bo bapesa kinga tumsone te basala kibote etali yo talinga te oba mama olengela ntango tokende kosenga pardon na baningo tolobana labe oto nyonso akobungaka lero etumena lokumu peloleno na biso seyo utu ata eza molai ntongo ekosuka sekotano esibalabi ozali kumo na biso scott obongi na nzoto na biso ayeyo nazongi
ponge lokola bolingo ezongi na skol sepela mouvement eza na mopanzi oyo. Tonton Skol pona tembe Mbote mama, boni ozongi? Nazongi boni vile bolamuki. Telamuki. Webi kaiko lendi tango ya kiti. Yo. Mama Mbote. Naweza kaina pa mwa classe na biso wana. De makuta nge wave. Osisi musala. Esina skola ba saint keka ndako mama. Ndako. Menda ngoko koma ngone siko. Te mama. Te mama. Ai, kwa nini mako saki sala? Ibet lendi na classe. Merci. Mawa. Mbote ya pamba oyo. Akoti na balabala na ngai, ngamoto na sakula matiti moto adiboso. Siko oyo mbote ya pamba. Mama ya sabote ngambote. Tokutala na ngana ye. Soki nani oyo kotaka diboso na balabala. Nzambi azala na ye. Akende malana. Zero. Chaku? Yo, oliangu batele lelo ndi. Kolo susu dongi. Ça me craque chaque jour avec. Formilo ya mote. Ge. Kaya ngena kutana. Pourquoi? Maman. Tu es fatigué, hein? Je l'ai bien, moi, je suis bien, tu es lembi. Papa, yo, mutata kutanga nega kabazilo masang. Ndio kigune. Ana zinaye kiguna hii. Yatalinge. Mama ngamo ko bena na cheli yango bena va. Desane tete tima moi va. Yo ucho. Ngake nozo kaina pa mwa classe ya biso kuna. Mugondo. Mama. Vite muzabisi nge. Yo. Nalobaki na onini? Nalobaki na onini? Oyebi no? Ka tu to kokota na ba keza bien te. Next week ka tu kokota za bien te. Tana bana batana secteur oyo. Bali kokota l'école te. Ba zo le classe V bana muvimba. Est-ce que c'est bien? Bana muvimba tangeza into manimi yayi ndako asima na biso oyo. Omoni bano baza kuna. Omoni mukona ndenge bitume bimaki na sima. O muso azuki tela pota munene. Bako jouer carte mbongo. Isa malamu te. Yesu kuna mwana ona biloko alataki na nzoto mwana malati biloko kokangama. Tena iloko alati tala. Mwana mobimba. Mais yo bamaka ba jipo basi ba pekisi yango. Lukona kayono te. Et puis maman moi non nazo comprendre ete. Lobinga nazo kende baba katanga suki pona bike lendi classe. Voyez que moi no yo na kutiye na bongolo na bureau d'échange bien bon. Yé oy. Akene usala nini kuna vraiment. Ba classe so vanda à côté kuna. Kangi nwange. Bana qu'est-ce que bana kuna? Omoni akomina bana classe kuna ba bureau. Okoma keleti na ba bureau. Te mama ngaki ne utaba classe. Tunga koma ba bureau te ya. Nzambe munu tala. Faut kuwaka si mama kana zonza mama, faut kuwaka. Si mama ko loba maka faut ko yoka kabana na ngai. Na biso ki bino ke quartier ko eza malamu te. Na lingi ta ko fréquenter kana bana secteur oyo. Bana balingi l'école, te balinga ko pakula ka ba produit, tana na bana na kuteke meke oyo. Yini mukuza kuta na fioti ya. Bana vana ya fioti, bana ku mutala nene. Bakoma ko tona batonga. Kasi mama batonga na bato be yango ba dira bolin. Et puis soki na wuti classe, chaque temps soki na wuti classe na 18h, na mona ka ba fille ba bimisi ba kiti na ba balabala. Bon, batie ba bote ba vai na bala na yeba kate soki bazela ka banani. Ba kiti na bazela ka ngo banani na balabala wana. Oko yoka. Nayo. Bana mobipe bakoma kovanda na nzela, kotia ba chaise bavanda bakoluka banani.
biso ntango na biso mama ntango biso tobalaki mabala ozokobala biso mama ya quartier apartir ndenge okovaa na bapara na yo eske nde bakobalela yo babake mwana wana ndenge asalaka misala mwana ndenge aza botosi ndenge aza na botosi atosaka bapara na ye mpe ndenge aza kotosa bamama ya quartier esika tozwelaki mabala ya quartier obala mpo na bote te bala na ngai me oyo yo sikoyo yo mwana mwasi nano sisi misala ya ndako te olobi ke osokoli basani me ndako nano balie te doku na ngai ndeko na balie nzwango te tala tana babi bakomsefu ata marke vraiment oya boye pene nzela se balobi kendo leki ya mogondo ivete na owanga ne penete na makambo boye bajipa mikuse boye na owanga na ye yavo na dernière fois na bimi ai ezala mbala suka nani komonaka biloko na nzoto te tala mama na yo yimo bandeko bayaka balataka biloko ya mikuse te aso bape te ta meme tonto na bino oyo yunga oyo ya Brazzaville wana nabombaki na ndako awa même si naza kojoue balo wana ayebaki mosala na ye akoteki mpe classe apartir ya classe ye akoteki te kojoue balo na ye na Brazzaville aza kovoyage bamboka misika po ayebaki mpe biki na ye bo yo sikoyo era kotanga moni te yana aza kotanga mais yo sikoyo era kotanga oke libanda oke kobeta nano masolo misala nano silisi te mwana mwasi na ntongo alamokaka alamuki na ntongo abalie libanda na bango abalie ndako asali serpent na ndako apres kosisa mosala sisa asukoli osengi mbongo oke na zando mais yo sikoyo na ntongo kotelema na nzela nayebi soki ndenge etamba na bana secteur oyo te mama ngawa masolo na bino wana ndikomopianga kanda mposo navandi atiki wana kobeta ye nakenda na chambre na se repose moke nalobi zwana mpanie tiana na nsima kuna mama bana nga bakomi kobebe vraiment nalobi na bango ke quartier toyi kokota eza bien te batiki matoi na bango wapi akomokende kotamba tina bana bakoleta biloko ekangami na nzoto baye kobebisela nga bana secteur otala bana bakomi kobebela nga boye vraiment fona kende kaka Brazzaville tidi banzenza mutango ya pasi tulombanga mutango ya kese tulombanga situmunza ya twimba tidi banzenza beno matata bemama tidi banzenza tango ya isane ya vutuka ozingo kya mutekela kya nzenza tidi kwetu mbore mbotanyi ya lawo pese yo ya maboko te mama yana sosa nani tena yaka wa paya papa luvwalo awa na zwaka mwa makasa na ngapo na kosalesala banzoro ya baro kobekesa mwa malari ya bato ya estoma wana babela kaya ngana salesaka bokoko na yako zwaka makasa na ngabe kolo nyonso na lopango oyo yango na kama elongo oyo mpe namoni yango sika azali te luvwalo amekatuka depuis betu sumba lupangi ai amekwenda na bwala mama yangu suko maloba wana yo loba nango kanisa masuko abwala yai nini wana biso tovanda na biso na Brazzaville donc mangala kona koyeba bien te tozala nde na Brazza ni toyewa kala mingi te oyebi biso kuna no kaka kikongo toloba nde mingi lingala penza toyebi yango penza bien te siko yelo voilà akenana ko jwabino na Brazzaville po yana bino wa bien boyena makasi na bino lokola boyoki libération yango boyeka kambango te tanto zali koluka lopango no après sikoyo papa moko akomissione lopango oyo yaki na ye awa topesi mbongo biso po toyeba na makambo nyonso tu ye ateke biso lopango ye avoyage toyebi makambo na ye te luvola ateke lopango yo wo ya so sanme okota vraiment ateke lopango yo kala biso tobiki deja awa kobika nini wana abola basoki na mangai ba basoki kowumela bino nakona na Brazzaville yoko loba bano na biki no na biki ne awa mangai na bino ezala ni makasi eza kochange bana jeno garso bakoma kokomesa yango nga na lekwe bamosusu totengama bamosusu nga na timba bamosusu eza kobaluka kaka soko tolali tolangoke eya kobaluka tobeta bale tosala soki nene wani nini wana okoloba nalobele ngala ya kobonga na mokolo
Mama, bongo makasa na koko zwarangana simatelo kola na salisa na kabato. Yopo sobolo pa koko ndima. Ah, bakasa. Ngele tu nenge na manimu kuna. Na yidi te soki ezali po bana basalaki salongo. Mais oko luka soki ezali, kenenga kuna soki ezali luka soki ezali obuka na papa. Ngana osala nango nini? Mama, to yaka ka moro moko kabele ka konge to yaka moko. Papa, kala yaka be ka kombo ka be moko wana te tutoko ponda ka kombo ka be moko wana. Okay kuna ka be Kongo. Ojongi susu awa be kaka Kongo. Bine peko yara bateke na bino konati. Bateke bayali bamboshi bazali bangangulu bazali ba Philippe bazali to bikolo ni ebele kuna. Biso peto yaba teke ya awa bakolo mabele. E yaba biso bi yabi ndebe labe nguo. Soko tuna ngona mombele bako yebeza yoba wa. Mama na yako buka? Buka na papa. Congolaise. Na Congolais. Zaya ina zaya to. Ponge! Lokola bolingo ezongi na skol sepela mouvement eza na mopanzi oyo. Tonton Skol Puna Tembe. Mama na bana. Tata na bana. Makile mabe. La yibisi yo. Horga na mukidi oyo. Batu nyonso tumona aka na mukidi oyo ke bazadi mutima malamu te. Na telemi yangu na balabala. Namoni mama oyo munene ya muindu. Oyo kota awo na dimero 6 yawo. Oyo munene muindu mulaiboy. Tika mwasi na ngai. Mama wana za kuleka ngapero kule na telema kina poro. Mona mama mbote. Na yibisi yo kasi mama wana. Ndenge amoni ngai na kanisi. Matito oyo boboka akatana fulu. Izole na ngoma lam. Na yibisi yo adingi kutu kusantiri ngai te. Mbote ya pambo yisala nzambi naza kupesa ye abu yango me mama wana na yibite soke pone munene me lukula yibi ngama la mute ngana zali dua ye ya balabalo akumona Bilali naza kuyuka yo tata yo kanisi mama wana lukolo pesi mboto wana mbala mususu azaki na makambo ebele na motema na ye. Omoni nzalo ndenge tozoleka boye. Mutu mususu okomona ete mutu ye wana zoya me makanisi ezali ya ye te. Basi bapesi esango aliwe epai azouta. Azoya mbangu. Ubie mbala mususu atikaki mwana nsima na maladi. Akende kotala mwana alali ndenge nini. Epai nga nakenda koluka mwa mbongo mpo nakende na mwana na l'hôpital. Azwi te motema ya mama wana te kokopesa mbongo ye makanisi eleki ye. Makele mabe. Na yibisi yo na batu bazala aki na balabala. Metoni oyo na yoki. Soki kanga aka na makulunde na ndako awo na kotite. Mobali nanga tika. Tika biloko wana tika Bilali. Nazo yibisoli kambwa solo. Mama wana. Na ndenge na moneli mama wana. Zane kama na muntu te. Mengana yibisi yo boy. Yelo kula zadi muntu yasika. Ngana zali duaye na quartier oyo akumona. Akumona nini? Azana olikam. Ngamo tunalubi yangu akumona. Nani yangu susu akumona. Bino bozanga makamu teta. Nani yangu susu akumona. Nzala mwana na ngai. Uyibi mama mako akoti yako na dimelo 6 yawo. Mama wa. Mama mako ya muindu ya munene. Wewe akoti yawo na yebi asani. Azala ki kuleka na balabala ngape na moni. Ngai mama mbote. Mwana na ngana yibisa yo. Ndenge sabote ngai. Soki soni kanga kana ntutu. Ndena lupangu na kotite. Asabote na ndenge ni. Mbote ya pamba mama wana sundulinga sariti kutoyi kenda kana sima. Ile kavale. Dosiko pesi mbota zongi selioti. Habuyi kutwa takutala ngai na kamwe penza. Ilo kwa kubusa ngana zadi duaye ya balabala. Duaye ya nini? Ya shefu gariche? Tata. Naza kuyuka hiyo. Kaka pona likamba mbote. Mwana nanga loba. Ngana kanti so muto ye swani sibino pona likamba mbote yango zo gangela penza. Soko pesi mutu mbote azongi selioti. Ta mususu ayokaki na ete. Boye yango zo gangela boye. Tata. Leka mususu na tata no mwana nanga yo moko loba na lobi awe na pekisi alingi koyokela nga te. Mabe na yo mona yango to mona kama mabe ya batu misusu. Chanze
boye pene ya bien te likambo te lokolo loza komona nga na change nakuma mwasi yo okuma mobali malamu kaka makambo yango yango oyo mama nauti awa na 4e eri mama moko atelemisinga epesi nga pasi ya mpona makambo tata asalaki mama wana nayebi ye bien aza mama akamarade na ngai bayaki aipare mokomo mai ekata na ye kuna baye awa mpo batoka mai soki aya kotoka mai awa mpo ayebi nga naza kamarade ya mwana na ye aye apo batoka mai tata amoni bango abandi kogangela bango kofinga bango na miso ya bato ndenge wana po fakitiri bango moto bafutaka te makambo osala osepela nango te biloko no osala wana bato batutu baremarkaka bamakambo nini boni boye nini koni nango nini mama lipopi pekisa nzanza nga na moninga na kati ya ndako oyo te asali nini mama asali nini lisusu depuis quand nzanza azoautorisation okota na chambre na ngai nini akoti ndako ya yaya ayibi mama nabimi nake kosokola nazongi nalati bilamba natala mpasi natiaka chenete na nga eza te nzanza azwi chenete na nga alati aparvenu kutu kokota na chambre na ngai courage nini wana boti yango tala kutu chenete na ngai wana alati longola longa diama lokola alati akende na balabala akende kozoya balinga mpo batikala kotongelanga mwana te ariaka mosala neko defo biso biloko me alati ya yaya na likambo moko te makele mabe malembe yo pete okende pai tusunge pai oyo ezali eloko ya ndeko na yo ibandi boni yo okota na chambre oyo olalaka te okende kozwa senete na ye soki senete otiana kengo biloko nanga banalata yango ate babilamba nanga nalobile yo ozongisa zwa zwango omoni yango diama olingaka boye ti biloko nalati naleki nango na quartier bamona yo kolacha mpona moninga wana na kati ya ndako alonga kuna na kimotema mabe longa awa moninga kontimele motala bengala moninga na kati ya ndako na yeso namona solata biloko na ngai namona wato longa motema mabe lokola tatano alingi kaka kolobeloba makambo pampamba awa siko makambo asala bomona yango bien bino namona bonegliganga na paleur mpo ba bango nga nde na kobongisa bino bande lelo trikono oyo alataka alata lisusu te etula sala mpe longwawa emisala obalaka tie etula mpe mapamba oyo asaka na ngai na kosinye moko mosusu etula longwawa etula yo pota kotie donc osepeli ndenge aza kofinga ye nasi nalobi yo moto obebisi mwana ngai ya mwasi azwi makanisi na yo mwana ngai mwasi azalaki boye te melesi kaka lokola nga nakuma lisoba na yo soki nalobi likambo kaka yo moto bebisi yo kaka boye makila mabe likambo te melesi na yo ngai nandimaki te nakoya kobala yo ozala bizaleli mabe boye te nakanisaka ozala bizaleli malamu tovanda na biso bien tobokola bana oyo toboti bien lelo oyo ekomi yawo obendaka makambo ya bato mosusu na balabala na ndako sikoyo mwana oyo ya mwasi tokomi wapi melesi na yo naza na mingi ya koloba te okoloba nini maloba ese esili yo ngala kuma soki naza koloba na ndako mwana moke kutu aloba na ye me ngai tata te isala eloko te mama nanu namona moto ya modele oyo te kobebisilanga bana bakomi na karatere ya mabe neti ya yo magwa nga namoni mwa ya kosala te naza kokende na ndako nasala misala oyo eza nango kende na yo orke soko badi ukumi zuba iloko na lunguli kuna na sumbiri ye sabuni ya kumi pembe lelo kumi kusaka nina ngai mawa mengi mama wana kaka akumona Akusema ya wanduku nangalen kama nene ngana sala wanduku angu liberation wanduku awo ya liberation wanduku sanja waloka namboka wanduku angu eyango wanduku nanga liberation akaja mbuko angu liberation sanja mada mentalite o angu elengwa melebe ba sanja mada mentalite o angu oyo nini nduna huo matemele mamoyo oyo nzoka matemele bango moko balobaki tolingi changement nakotaki mpona senga matiti ya kosalisa na bokoko
allez na changer nanga na kuma nango susu wana na matewele banke na bukela bana akoyeba teo isa bokoko ezala pa boy i changement bone wa yawa labo seko ba moni ngana yebite na ko buka matemele yali awa oh nzete ya sardine te changement yo na bilanga bakoba kuna na ba sardine angu kamandela ngana sala liberation angu changement na mboka changement de mentalité angu ya angu la nkole mbere ngolongoso angu tulombanga oh mutango yake se tulombanga Beto batata ba mama tudi banzenza Dero ba frere ba sere tudi banzenza mutango ya pasi tulombanga mutango ya kese mama papa nabuke na ngamwa wakena ya okene ona ya mwa presse woke ya otika yo mama obuki nabuke deja mwa woke papa omoni ke bana baza to na pagaye moye zaito ko some barasima ko kunango pale na yote mama kama tuna mesane ko yako buka kawa me kolonyoso na yewa nawa uyo kupesa ngachuzo ba masina nini barasine nango banini oyo ba misisa nango ne wana yako bengana ngana mayele mpona kana kolona kuna eboti la kanga kuna na yaka lisosa wate mama mpona nini balingo ko sanzete mama sanje mama yao luka tina visualele na bitwiri na tracteur na yo oyo sanje okanga na lipota zonga na robe mama sanje bato yao luko me papa nalobi mapete omoni ke jour musoko yaka awa oya kokuta ka si balongwe deja bamatiti nyonso to balongwe bamakasi ngo yo obukaka wana omoni ke ezala bien te amasoko balinge balongola loba tata moka yaka na mposa na ngoma kasi okotelanga mama biso makameleka kya oyebe yango makamo nini ntongo bino bosalaka na brazzaville eyalaka le 17 libération akotaka la esasete le 17 biso motema yo obanga minduka yo olela kung lokola kaka ndenge balobaka na match na stade bango wana bakome na yo poro bapusane na engasane bayo opusana ndenge tomonaka bie ekendaka bie ya kokende obapesi na nani lofama kopesa na nani aya obwaka bale eyalaka kaka bongo biso mpe babilo tomoneka ni na ngambo na biso ko tomoneka bato bazali koyaka kuna mingi bato bakotraverse mi même jour na ngai ya kosoma me biloko oyo jour oyo bato bazali koyaka kuna na bichi eleki mpena moye te na ngambo na biso kuna dokipena lomoto moye te na kati ya yo baloba tie babosani bana mwana kelake na classe ye tata mikimili akatisi na brazzaville bana misusu totikali na bango toza ya incomple na mboka te toza ya kozanga bamisusu baza te brazzaville fosami ekumini papa lo même bahotel nyonso mikumu kaka plein donc moyen ve lo babimi nyonso mikumu kaka chere taka bana nyonso traverse ke kuna bimi nyonso mechange prix moyen ve nga mpe na ya kotya songisongi oyo nyonso abimaki na mboka asukela kuna alala kuna oya kokanga bango na brazzaville kozonga te oyo nalenga nazonga ozonga te otikaka biso olingaki biso topike te mama ngo libération ngeti mayimbi mais si bakufuaka si bafua bao ya batraverse babamekima babakaki sipote mpe babima mindukina bakosipoteke te mama yana mobali te oya kaka yo moko na yo omona yo elobele na yo lokola mama shano maria elobeli ya mpama mama na tune na ngako tuna changement te papi ya bana mona avoyageke avoyageki akendeki bamboka oyo nayeba kombo na bamboka ka ya mindele akendeki ni kuna likambo te nga mpe naza koluka passeport lokola mbuka ebonge voyage a sud du frique na banokela yango na mokolo avio eyeba namema yo na bwe changement si tozwi na mokolo kaka mama babalaki na mambo tokosolola kwani bien yo olobi kombo na yo te menge kwena mani fale nge demande muno kumba muno kikonga lingale ja fase mama bundana na yo ma bitie kitona kombo na ngai no na mama mbombo mama mbombo na muni yo ya mbombo nga uzo yoka na mbuko yo na mbuko zo yoka wa mukele mobemba siato siato libération bana maloba ni siato ni yo libération papa bakisa sombote mosusu okele malamu merci mama otikala
Mugondo. Maman, pourquoi les gens sont là, Dieu? Oh, mais c'est là que ce n'est pas à l'école, hein? Ah, mais moi, je ne peux pas témoigner que la dîner pour nous, quoi? Oh. Attends, on n'a pas fait ça à la côté. Ça va quoi l'école? Oh. Jai, moi, je suis au commerce. Moi, je me dis la machine. Oh. Mbote mama. Mbote. Nyenani? Te mama na aluka mugondo. Mugondo? Ah. Totanga ne classe moko. Nyamana l'école. Ah. Munu nakuka mangala peut-être. Pourquoi donner l'école moko? Ah, totanga classe moko. Po te yoka na ye avant que classe na tongo na ozwa to kenzela mo. Nani na lingi ni vie oyo papa. Oyo kokota l'école. Mugondo! Mugondo! Maman! Ah! Samba encore? Nana sukoli te. Asi asiri saki. Aho tangani ba bouton. Bébé, allez la nini? Ah, kaka boye ka mwana wa motungi si moyen te. Oh, Melo. Oh, Melo. Neni mko. Oh, nimekumdia ekumdia kwa bunda? Mama peli succès ya kobunda te eza mbote. Topesa ngo na école na biso poto yeba ke non mwana atanga na école na biso to atanga na école na biso te. Oh ve te bala na ngai. Mbote ba pesa ngo yo. Tata bina yaka pesa nga mbote nena mutu. Hein? Te mama. E komi suko mbote mitu papa. Ba mbote wana yango te. Hein? Ba pesa ka mbote yo pesa nga mbote na maboko. Obi o mindele ba laksa biso na ba fima mona ngo te. Oyebi no mugondo. Nga biloko nga na lingi yango te. Moyo soko pesa yeso ko pesa ya mitu. C'est bien te bana ngai. Te mama, ezangu na ndinga mabete. To mesana biso so to kuta nto pesa na mbote aboza na ndinga mabete. Oko pesa mbote, mais soki yo za basile ko joye te. Hein? Oh, te nga na lingi ndenge wana te. Aliboke na l'école. Merci maman. Maman payanga te 50 000. Oh, si o melaki douter te papa. Ti si o melaki. To ki yeso melaki, o melaki ti. Ozolo baka o melaki ti. Bon siko so to liete na rek. Ah, banyai. Eme kumdele bambote itu. Ah, ve. Ya bébé to. Ah, ko so ko ba sai na o sanction na o ya biso te. Ko sanction ba sai na wana ya bino te. To sa na biso ba fête ko, ya li bo bana na bino. Mais o ya ki sakata nde. Ona suka ba fête. Mama tika, nge fête. Ko balie na bango balie. Eh. Mais faut tu monde nous faire ma confiance ça là. Petit côté que belé bazala bango ba bi tu ba nzembo bien. Boko so et puis nga. Bon tu vas nzembo akala format. Et puis tu ba orchestre ba tsa bango belé. Ba tout choc soit bala. C'est tu tout choc soit bala. Sous nzembo o ezo ça c'est mikolo ya madendo. Madendo. Tika libala nge betaka. Nzambe pango so ba oye ko lo ndenge nini bandeko. Ba nouvelle match beta so ba kibinda koyo. Le boti la bino kaka ba nzembo ya tanga kala tanga. Pinga kanda. Lili bebe to buza usugula basani abantu wa. No ngona usugola yanga ya batunde muso eza kuna msusu ne tochona ndako. Na ringi te ngaso na lina sanza katende na yibisa kabino. Lukula tusadi feti ya kisakata wa ileki malamu biloko ya muntu na muntu ndenge tujwaki. Na ringi buzungisa yango. Oya yompi so bongisi yango. Yanga na obongisa sena mbele yango. Papa pardon avant que vous soyez bloqué la musa mira. Ye mirita pe basani bila tikili ka biso mona ya bébé. Ah, yango mwana ngana kama ka yemingi mpona bizarelio. Biso nyonso tumela ki tusepria wana fete. Bino buza kusala ka bino mibali. Soki yempi bebe to mubali ne akamata ki na butu ndenga kenda ki wana bakenda. Ngangu na lubaki nde tika ba mpo batika la usala musalo. Makambu tuyuka na ya na bino mirete yango mwana mubimbali nga usala musala te. Nyonso wana mpo mabi ya kana ngai no. Tala ngampi na kangisa bakiti abantu tuzwaki. No bakiti na ngabo tiango pla mususu mobali na nga utinda voiture na kina ngombo. Sawa. Kama boyeli na mona onde na mira. Bakiti yo tuzwaki na numero 22 naza kumona yangu te.
Na nsima kuna hotel yango te. Naza komona te zia nakangisa na milangi. Empi. Tala. Nayebisi bino boye. Yoki sema yukanga naza kuluba. Natiki kazie misatu kuna. Kazie moku ya dopel mumbombo. Mibali ya skol. Wana mpwana ba invité na ngao bazwaki ntangu ya uyate. Bango bazala kawana na njila yo usalaki feti no ubali si mwana kasi na yo biso tumelaki te. Yango na gumbi ba kazie wana misatu. Mala. Bubuje yango te. Bon, ngana za ukangisa milangi ya bantu mpwana kenda uzongisa yango. Po be invité amiga mama ngaye. Ba somba. Basi binge ba ekiko. Yango yepi. Wakite sonde ba patron munyibi alubaki nde ya kutinda mutuka mpo ya kuzwa bakasi na zwaki pana. Yaza uyaka kate mpwana nini ko? Hein? Oh. O eza kusala kungai mpasi tala. Butika la ukengila biloko yo na luka ta pusu na libanda kuna mpwana utika bakaze ya bantu. Paka msupa pasa na ngwe. Le. No kwe. Le glaratika to ça ba feti mais fete ya na kisakata nde feti. Wana be wakata ba feti. O ba kuiti tina kikuiti. Neli la poke no seli la makanda kwa na te. Pe mira santi. Kota makumo msute kaya ngai. Bosibo lamuka deja kala. Bwa makasi. Moi maya mira isa. So ngana kende na buto. Ngo sukela kisema boni na basanyo. Na bieli na mukolo. Bilo skoba ndiki bolingani bilo bola ngati kuna la mukala sani sala. Te uyika tozo sala quand to buneba c'est jusqu'au kombola ndako. Be uwaka o ngala la na ngolobi be. Be ngala ba be uwaka tina mukulukulu. Kema sala likara. Ye, mama, kema sia. Ça va bébé? Ya mira isa na bosse na ko ebisa o ya na nga. Obile bila butu. Na fanti ka bona ba na semeki na. Na mo ka kisema imba. O ye bébé to papa Bilali a ko déclarer bloc pa na ngai. Oh, mais na teli bango plateau bimba mezi ka bloc à 5 personnes. O a déclaré ninga leta ke ti place ki sakata zara ke 5 bilo. Papa na za ndoki. Obike azore bisanga ke o nazo no singa sakata bilo. Ngabi nyeli yango yo ka basala ka bongo. Mutabali pesa ko mona. Sikana. Masange nzali tikala toi kazi. Bila na moko na kitana mutema pona zo réponse au pesa bino pona papa wana. Ya minga yo penze okuti bato basala misala tema na zo susu masanga. Sikona otinda nani? O azamo wa mutia. Obike mira isa. Na libala na yo papa na Bilali asalaka bichesse ana aiti pa ngo bébé tonga aliete tata tout ka blo na pesa kiye oya kisaka da susa continuer papa na totale malamu ngana mona papa na clarté nzambe bébé to falo bena ngai o bena nga penza n'expliquer tata na vie na makambo sala papa ka poza ne clarté nga tant que moi ça qui makambo on c'est ça si ça qui en papa ka likama soto autant azam comment faire le ba papa na bien te tata na za moté à mabe yango ba ne baba la raté c'est le copier na aussi ça va carton va savoir mes cas ko na opako na lobeleke ko ngabi yango mwana yo mukani na obala ka kutungisa ka bato kasi mtia mabe zo sa yango zongela ba na ito yo ka ti mwana na lokopia mo siki to ko le nzanga fa bali mtia mabe tata na kindoki ba ne ba raté diplôme combien de fois nzanza la voyou moko na kimbangu bae mwana no kopi wana asisi ba combien de carton savon ba lona nzeta safu pa na bango nzeta safu wana un jour ata mokila ve kufe kolobama ekolobama yo moni yalinga uti baba ko buka savon ayibi tine za kuna
Yamira. Onde nauti zandu te. Kasi vanda te, mi bon hotel makabu. Bon place que yo ma place to final ande. Wabina moto. Nauti zandu ki se matika. Likambo fomo na miso na mato eza mabe. Nauti zandu ki sema. Soso to koma oyoka na matoi. Soso ekiti. Combien? 250 000. Soso 250 000. Maman na ngai. Soso 250 000. Voilà poids combien? Poids 13. 250. Ça comme baloso 45 000. Boto on a besoin que la somme joue na 15 000 okaité. Maman na ngai lita na 1000 ki lita na 1000 ki 350. Dona biloko to bana ko mona tina moto bana ko mona ngoe. Tika tikolo bakutu tikolo bate. Ba chocolat o to banda ko mona kutu te wana. To mona ngo kutu te banda to bota ma to mona te. Na moni ngo na zandu. Ça 50 000. Faut que moi mista ko na mama deso ka ya pamba. Donc na ebisoko be velema o na mona zandu. Ah, te changement pas to banda ko luka yango yo penza. Obi kana minga. Ba msu bilona ba ngomba so kita. Ba msu miti ya mabe. Ba kita biloko fona ngbo. Maman na station. Station qui était carburant. Mais non nous pendait quitter si bien. Il faut qu'il te pas transport pendant moins cher. Oui bige. Donc mikolo to bandolia kutu ba fufu li soute. To kotonga ndenzo to na maki. Obi ko kusudu ko ta carburant. Mukaya na matière transport combien 30 000. Le bina ya mata 40 000. Bon il faut pas bon service comme transport. Et ça problème ba chauffeur te. Ba chauffeur peut bazana ba kolo ba camion na bango. Ah ok ne bo versement ba lingi mukolo camion lingi kutu te versement ba lo ba ko boye. De ya lingi kanenga tsaki versement ne zala kaka ndengwana. So il expliquer que boye o te boye boye li mbongo boye boye. Bébé to. Vous m'en avez bébé pour y bébé. Maman. Na ba saki bo raté voyage. Nini kasi yango fana na kiti yango. Na mimi na motema. Mimi basekinga. Mimi basekinga yana ngai. Basika na rolela lo banani. Nini seloti. Chema bila bimenda kunena kiti. Do osel ke lo roto la lo la mungi na tongo babino ke kanga bilo obima. Lo mote. Prière yi muda pesa kanjana ke prière. La mungi na tongo bila ke prière. Nele la bele fu balingi ko ko recevoir ngaite. Na bibangala za mwana ngala kende. Abenga ni pena mwana. Emiro ko mika mususu. Soki muda pekisi o prière bébé toleki na ngai. Ndaku ya ye. Makambo nyonso ya ye mama. Ufana ote. Ye mokandi manki andimi bia be na ke prière ngai pamba ka benga na ke yo mo bisembe ndo ndazalaka Ninde makele ya nini za uzuka kuna libanda ndoko yaka ka yo mo ya kotela o ezo lekawa si lekelinga makambo yo suka to boni makambo ndezo lekabo wo nani ni suza kufi uza udila bo bujima kama na famia mubali na yo ndoko elo mote na se elo mote mbali ngasute yopi mala kende na mwana ukikida inga za ulila makamu susu yango kanta mwana na yo yamwe kumi lukula batayo wananda kundeni dikana nukulila uza ulila kampo mubali abianga yo dikamba mpenda nini ya bianga niyo yibisa ngai no yemo mtapesa wacha na ke prière tiko ndingine na be prière bien na yeka na bebe na bando servi ya linga suti ya bo satinga na bima na kende aziblo na nga koti na voiture abo kelinga mona ayetika nga porte panga be kende kena yango za ulila tika na yo ulila sokwa saji mubali ya makanisi akuyaka aulanda yo ngapi na samu bali na yebi bizarili na biso mibali sokwa sabu kiluwa na sama makanisi akulanda yo ka atika mwana na yebu noko olobi bo silisi aza mobala makanisi kozongela ngale yo so na venda ndako ti ba 3 ans o eza pona yo noko mwana ngale lelo ya komi mama mobimba na kata ndako na oto pona nini po yo liko landela makambo na biso te yo kandi so tata biso mama ta kufa te me ba pasi to omona ngo oliko landela makambo na biso te kana kolandela ti wapi
sikoyo abengani na mwana azongi su anga su na mwana moto ovanda sikoyo makambo mpe talaka mboka onde eza bambongo eza nango te etuka su sikoyo oboni tala butia biloko na ndako tulala butu mpi pesaka makanisi uza uyuka tia biloko na ndako papa ya sote yima kama tomona ngoka ndenge yana ya miraza raisonne tine lilia yebo umaya bia ovanda ka alibela kisaka te wana uti ko bala ka siko to uti ko sepela feti lobi kaka lelo to banga suma tanga lisu mususu su ya kolela suma mama libala sondeni noko to zape batu zape la susi na biso kende to vandi boto no sepela ngande na vandi bono sepela te na mesa na libala na ngai le mobile na ngai wana bali mo musu feti ko lega kutu oya ngai oliko kipima kamyo de poto zanga tata la mama menga kolandela makambo mabala biso pete ndoke naza na susi na bino bana kasi na ngai nani mutu abutaka bana mpo asala perte tubutaka mpo na kuzwa bonofisi sika wa mabibu za kopesa na ngai ngai naza mutima mpembi mpo na bino nayibi likambo te papa biso na mama bakufa totika mabona yo yokaziwa papa lelo biso bazaiki tokosufri bo yomona sali te libala nange kufa no nasali nini motive eza te libala nange kufa ya miraise ezali kabwe totala lelo clemasi ya nakoli 3 ans nga mpe kaka totala nga libala nanga nakoyeba nayeba nzela ekufe lili nayibi so vuanda na yo tika kulila soko aza mobali ya makanisi akulanda yo kakawa uza kubanga nini naboyi noko yemiraise lobaka malobana yoka ngapi naza mobali nayibi makanisi ya biso bamibali ndenge ezalaka akulanda yo kaka mwasi kitoko boye naboyi kisematila baseki nanga kuna butia biloko na ndako tulala butumpi upesa makanisi noko libala na ngai nde ekufi na olinga nayeba ata wapi ndoko ngai na okota po ya libala na ngai siko mwana ngai aza mokeboye mobali akoboya ngai nasali nini nalinga nayeba libala na ngai tukenda ipai tuzunga ipai likambo bana balubi na ngai namoni mpenza ifo nafungula miso ngai mfuma kanda mpo nakoki kotala kaka buyo te bana babandi kuzunga awa balingi basala lisu bataillon ngai nasepilaki na quartier ngutu ipesi exemple tala bana kasi ya papa mopembi ikuma na balabala awa bana babalaka te kaka babalaka awa sikawa ekuma exemple bulanda nanu bana wana na famille bamirei na babebeto sikawa bazungaka lisusu awo likambo esali nga mpe mpasi bon likambo te tulala kaka lubi nga na kokenda komona bokilo mauwa mingi likambo te kaka nyonso tu nzambe ayibi yangu ye papa lelo azadi awa te papa liberateur oh papa ngana ye deja kala awa yo sa kumonana ayawo yawa nduko ngana ye kala awa naza kutala na moni kaka ndakwe kangama ndile nzambi muzo tingi na beta polo elali na yale awe papa belali salam bote bana yawo pesa soko ya bataba salano oya boye mbote kume boy boy oyo luswani te boy yawo bunda o nini boy bango mboto oyo babaluli po pesa moto basedi zadi pasite kasi kome bongo changement te kaka na boy bolo yawa lamo ngai malamu wapi bana na yawa nazala malamu na yako mbona ndako na yo ngala yawe naza kutala na poro tena moni kaka kiti ngala lobite moto na ngana yibi yelele moko azala kana kata ndako ndako ye yara kama laibo nene tango kaka changement koti ndako yawo konda yawo konda taba kite yawo fenan soki na kosila nga moto na yewe yara katala ndako fona avance bato ba yawo lula bone nzoto yawa lamo nzoto malamu wapi yo ndimi nazala malamu bongo na yakutala yo lisusu awo soko monina ye yibaka kaka ke yo moko yibi tension nga ya mukongo ndenge sala pasi mukongo ngo yako bonga te mukongo moyete liberateur moyete libération za ko lingo zwate libération lingo loba obigi pena malade obigi na nyoso baloka boye na sala yo ke zwame ne sala ngai na za ko na pasi unza bana colonne vitaminaire batela yo bana na gonza mi yo pasi awa wapi sote siko simbi wal ai
malado yo kumene uti tesema republiki la koti na republika sika na yibiti yo pasi oyo nini mama oyo nini sika wana kaka umona wabe malada Zaire kota Kongo kuwa oyo yako loko liberatere malembe wana na yona kete na pesa nkiso yo eyawo simba yote na sala boy eyawo simba yote na yo yeba te soki nazwa yo moto nakana kodimisa yo na tono pena ya mazote obika mbala moko na yo yeba te lokaka ko ya makasi wana ya wana moto kusalisa ngai na mkongo wangu ibande lisusu pasi makasi ankolo fini ngayanga ba Olivier Monka Ibrahim bayo obika c'est Domiski force tranquille aona makanja na ngerengere ayo obika mbuta bayaya uwa yaya mperere ayo obika ebu yo bayo omerisa bakisi nyoso oyo obika te changement oyo zwa changement te dozo yo ya suka ndikambo te soko na pesi yo makaso na sali sika eza ya suka merci naza kumona pasi penza liberateur kesi na yo sulu awali kamo kubika ndenge nini yo moto malale kesi na yo malama sulu ijenika kozwa yo ijeniko yo byango liberateur oyo sali yango makasi mela yo ka doze na ngo na moni deja doza Congo to mela kanga nazwa mwa moko na ngasukisa makamo yesu oyo penza basadi yango kusala penza oyo nakanisi kusadi sangai na mwa mkongo wangu nakanisi tulo oyo kutika kaka ba kliena za kuzwawa mela njete ora bokoko yoko mona na yako mela oyo ba yo benga ngo sukisa Congo mubemba sukisa bakomi yango re démocratique nga français na yo bakate république démocratique du Congo Congo ya biso ya démocratique Kinshasa awo mone masango yo sukisa one otika kisi okokanga ngana muko ngazadi bena masangana ngai na kumina kagoyo masangana ngakisi ngai oyo basodo yo bayawa oya sika ba police oyo bakomi awo balobi changement ezala bakangi yo na lukoso na yo bakotuna asenga na nini wona maboko yaga na maboko wana ali bakati yango na saison ngwa sikoyo senga leso batala yo hashe songa na nini wona monoko babenge yo yaga na yawo alobe bakamoni wona monoko nibesa mwa monoko wana bakati oyo oza ba amekape bayawo sakana te kesi yango makasi ya okoko mena na yo miso na yo ya otala na sukisa te naza kutala kikune te me naza kuluba na kisi awo yango banzete oyo ya turu oyo makasi boyo ozwiliwa kasi na buki yango pa mama oyo akote sika wa te na numero 6 mama wa mama moko aza biso Congo Kinshasa awute na Congo Brazza ayo kosowa lopango na ye oyo mama oyo parazari oyo tukangami na biso te pembeni wana bayawo benga ye mama mombombo aza ya muindu soka jo loba lengana na yo yoka na lobe na yo ti na lobe na yo no okalisa bato ya ngambo ya soro yo kotaki na lupango wana sukutwili kisi oyo kuna wana lokoso na ngaso ko muto komisika na bane yembote na bane janjo kisase kome boyo me soki ne tuni boye na kamwe po mama wana nikolileke aza kuleka na balabala ngai na mutima na ngai ya boboto ngai mama mbote na yebisi yo ndenge mama wana asabote ngai donc ata kutusariti oyo babwakaka na nsima izala nango malamu mama wana alingi kutukukipe ngai te bongo na kamo iyo oza koloba mama wana azali gentil ya solo oyo yo naza koyoka makambo na yo mingi na quartier oyo olingi komemona yo doyen olingi komemona yo oza lokola yo soki mama wana apesi yo mbote ayoki te bi asali par exemple yo kene koloba aza moto mabe yo amesani na ye nalobi na yo azali moto mabe yango bakoko balobaka soki omoni mwana mobali aza na nwani yebaka aza na makambo nwani oyo ya yo eleki ndelo moto opesi mbote aza koloba te okanga ye likambo likambo te lukulu yo omoni ke mama wana azali moto malamu okotile ye nakoko ndema makambo oyo te makambo nakoko ndema te mama wana ya mo malamu
namoni ye nasengi ye makasa apesi nga nzela naketi na nsima nakutani na susu na oyo nga nalingaka kozwa nakui na nga lelo yo koloba le nkamo boye ke mama oyo aya motema mabe tala nasana meli kisi na ndenge yokoteli mama wana ngai asabote ngai yo za kuluba mama wana tadi mutu malamu tala nakanisi poso oyo moni ngai nayebi te sanzo oyo kuya nakanisi yangu wana kumona ngai nayebi se yoko olingaka verité te changement za kolinga te nalobi na yo mabe na yo ya kosereka nalobi na yo nasiriki teme nakanisi kumona nga sikoyo te mpona kamwe ngai mama wana sundulinga yo za kuluba za mutima malamu asonale yo motema na yo mabe fo kotika bacenge moto na moto achange changement baza koluka yo ya nakeyi kotuna mama wana mbala sima nde tokumonana na yo soko po ya koloba boye na lobo futa banyongo na nga nyonso nasalisa yo oyo opesa mbongo te edefa defa elwalwa nakupesa yango me ata mikolo ekuyana nakupesa yo mbongo na yo mosala na yo koyena bato nakeyi soko mone mokolo boye azonga nsima kaka na motu oyele kamaja wana mokolo na kotomoka wana zwi motonga na tubi yo na nsima wana ode javel ebima na mwa rikoso wana ezonga nsima lokola dessin nime libération yango bokozwa na boye sanza baba yo oluka moto apesi yo mbote soko neno ya kotonga ye moto mabe nyama apesa nga soko neno sokesa tokosokesa bango wana pombo malike soko bayo oloba kaka sokesa esokolo osokesa asokesa mpe bango bango bakoti nzela moko na bato oyo ya libération babalu mpe ewo enguo eliberabera enguo naza komela yango yango mpe ya koseka nakosisa yango eloko ekiti nango nakovandela ata 36 soko bolongolenga te nakolala wa 6 mois tomoni pasi mingi mpona komela oyo mopaya koya boye boya kotalala soko mopaya nano ye to ya na kwe zule mopaya wana misato papa ya kotala nga komela na yo ya kotala ngai eloko ekiti nango osomeni moto te oya ndoki oye monene te baloka alobaka te alobaka te Koko malamu koko ngabe nakelake kuluka mwa matite na basadisile ngayi nzutu isakusala phasi koko nutika la malamu nakeyindako koko nasakubela mala moko ikambo Koko lukende koko dikambo te yasuka kaka natadiangwa mukongo mwayete dikambo te yasuka kaka koko kaka napesa bino bisikiti koko lokola luyibaki nazana bisikiti koko yango oyo koko yango oyo mama yanga sukali koko lukende malamu koko tala
kende pai na bango bakabila yo ndamu katela na boy pianga ko na boy pianga ite boni ko za son tena peso ngam na pina sombela kyo koko bapimela bango ngazi te koko koko ngazi te koko bano yo batali malamu tena lubaki bakabila yo koko bapesi na tabia sini na wadui dikambo te yo okudiana yo kaka bombo koko koko diana yo kaka bombo pia binote ya koko yango yo Koko. Merci Koko. Koko maman kitoko. Kama ba photo. Kitoko izana sukari Koko. Koko ilengi Yvette. Koko maman kitoko. Sukari Aleki ku bango. Aleki bango azimine koleka. Yvette. Mama. Mbota mama. Mbota. Oyo bakoko nangaye bakoko badinginga mingi tubila besokina zakuleka na balabala ukumana bazakuyimba benzembo ngana zakubini alolo bazadi bakoko moko badinginga mingi ngapele sepela kana bango yango ana bazala akikulanda ngai bango balingani bakoko na bango te dikambo zadi te mama bazadi bakoko nanga bo lukende malamu yebokene malamu dikambo te yo nayebisa kyo nini mama za koko nayebisa kyo nini nayebisa kyo nini na bato nayebisa kyo nini wana na uzosola na yo wani mama za koko te mama